Yo kolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mama, balobi. Yango likambo kaka biso yango wana. Atuki moko, atuka moko na mama na ngai, biso yango wana. Otikaki likolo ya mesa nao, nalobaki otika. Mama, mama. Moni changement ezali te. Ndenge omoni alwali wana, alwali libela. Ata alwamuki, akoloba te. Aza bouge te. Aza koloba te, aza kobouge te, kaka ndenge alwali wana, ndenge alwali. Pusa ye liputa moke, bimisa mosapi na ye ya likolo oyo ya monene. Malaika sala, bimisa mama na yo mosapi na likolo wana. Ebimi, yo longwa wana. Bouge ye mosapi wana. Wapi, aza wapi? Eh. Abimi? Papa. Papa eh. Yaka, yaka, yaka. Papa, nini yo? Akobika na kosimba ye. Okosimba ye. Akobika. Aobika. Soko abiki wawe na shuna alobaki, soko abiki mpenza, en tout cas, papa, nayebi te soko na kosala nini mpo na yo. Akobika, papa, kozala na kobanga te. Biso tozali bato oyo yo kaka baza kobenga akwa santa, akwa santa oyo nazalaka na Kikwiti, oza koyoka? Nde yo. Ah. Bato babanda koya kozwa mabele ya Kungupanga, Kungupembe. Ah, mabele ya Bandundu ya Kungupembe. Voilà, Kungupembe. Avant obima oganga oyo nga musicien, oyo nga na politique, oyo nga okokumba libusu epai na ngai. Papa, naza moto te. Oyebi awa na nini, na changeur? Oyo ya Dimeta. Oyo esala boye. Ah, ah, Emery Patrice Lumumba. Oyo esala boye. Ngai atiaka tembi na ngai ntango ameki, asuki. Oyo namoni yango ezali pamba. Oyo jila, oyo batie ya pamba ya bana mike. Okokoka mpenza. Terminé, ndenge nasimbi yawa, terminé. Uya na ye kuna, uya na ye kuna epa na ngai. Papa, nakosimba ye, ezali secret na biso ya bokoko batikila ngai. Bato mingi oza komona baza na putu oyo nyonso, baza koningisa na putu, banononaka sila, baroger Makasi, Jipe Meya, hein? Ah, nayoki nkungu olobi na nani, Colette na Kasila. Voilà, famille moko wana. Ngai moto nasimbi, naningisi ige bolowa nyonso na tourne. Na Angele Lubanzadi, yo kaka. Bayebisaka yo te? En tout cas, oza très fort. Bon, papa, ezali pamba. Oya na ye kuna. Malaika. Mama, yaka, yaka. Tombona ye nanu, nasala ya suka kuna kende. Tombola ya likolo wana, oyo ya monene kaka ebima. Njeko. Eh, dimo. Eh, dimo, dimo, mama, dimo. Anu anuangani. Eh, dimo, mama, Eh, dimo, dimo, mama, dimo. Eh, dimo, manzanzara. Njekuma, njekuma. Ilabranga njoroko. Ilabranga njoroko. Ça va, finika ye. Boja wana ntango naza kokende na kumi na libanda abandi koloba. Soki nabimi kaka awa abandi koloba. Hein? Nake kobimisa ye hein? Natika ye na nzela hein? Surveiller mama na yo malwamu mpenza. Simba na mosapi oyo. Eh, simba simba eh. Eza ya tension ya moke. Ça va? Tension wana eza ya moke. Tala mama na yo malamu hein? Naza kuya. Maman. Oui. Entrez. Eh, Mendoski. Eh. Kande ye moko. Eh, kabuiko. Ezokende liboma te nga na momono. Même naza comédienne. Hein? Et jour wana yaki aza koloba neti kaka te. Yo ovandi te. Hein? Gauthier Kapenda aye na Kennedy Kamwanga te. Balobi hein? Na kozwa yo mama na yo. Bomona malaika. Bomona zwa Kennedy oboya. Ola. Ah tokotikala wana toki nini? Tokilaka toki. Ndoski. Moi na tika yo. Otiki te ndenge nini kama otiki eza wana ndako. Moko ata na gangi azoyoka. Moi mana nko Gauthier nani Rachidi Kapenda alobi. Solange, en tout cas Mindoski lukela nga mwa mwasi wana. Nga bitetikala kikangena na palais to na bona bende toki. Toki azozela biso. Nako expliquer Rachidi nini? Yebisa ye mama aza maladi moyen malaika bouger ezali azela heure mama kobika. Te mais wana ozoluka nga ba problème mosusu. Ata yo te ezalaka te. Kende oyebisa ye kaka oya nsima. Toke kaka. Mama yoka. Yo oza na zumba batalaka nanu vi na yo mama mpe mama azokoka bien te wana bakopesa mbongo bato bauti mbongo ekoma nango sikoyo na Luanda oyebaka te mbongo ekoma ovanda na Luanda te. Kasi bazela kaka te bon problème eza. Nga nayebisaka pende ke yo no zela kaka Rachidi pardon zela malaika nyonso. Naozela yo. Nasali. Mais tokende kuna bazozela biso place moko ezali. Okende te. Modèle nde. Aloba petit total. Ozalaka zoba zoba longwa kuna miso lokola nyama. Bazopesa vrai kope okobongisa vino basali ya mboko na nsima na yo. Yebisa ye ka azela obenga ngai nsima. Indoske. Oyaki awa? Eh, nayaki mama. Eh. Maleki oye. Bien. Ndenge nini oka? Depuis ka papa ayaki na motu moko boye oyo motu wana alobaki oyo osalise wana atikali azoningisaka loboko moko motu wana asimbisimbi ye awa abi papa kende na ye bakende ne kuna epa na ye akotambolaka ndenge na batransport ya mpasi oyo. Siko asimbi bango mama aningani mpe aloboko moko eningani makasi abi oyo eza nango petit problème bameleka. Mais bana bosikalaki azaka ya kolala ale te. Nameki obengi mpe tondima te. Wapi situation eza kosamba eleka changement te biloko nini ako comprendre te yango bosoki papa alobaki bokende bakende lobi. Papa ketike na nzela na ye te so heure oyaka nde tamoni kanda azobouge abouge ka loboko moko atomeki osimba mwa ka bateli. Zona biloko wana nasombaki. Malaika. Mama. Wana appareil ya mama te. On dirait nayebi mpe place atiaki yango. Eza. Eh, atie yango mpe wapi? Nazomona yango te. Ya mbongeli moto ya bandongo. On dirait atiaki yango. Atie yango na charge awa. Moto yango mpe akati nzela. Kasi fala otala oyo basolo nani. Okozala kaka bato na ye oyo. Sala na biloko wana mbangu mbangu lokola moko na ye na mekele mosusu akomeka ata kolia. Mikolo mpe babengi. Sala ngo wana pepe supu ndenge alinga kotia na bandunda wana kaka okatikati na kati na tomate ya mbuma. Ta mosusu akomeka kolia lokola nga moko na ye. Ah. Okobima kaka ntango kozonga na ndako changement ya te oyokisa kaka mpasi. Moyen te. Yango wana eza komonana papa, lokola ye papa atiki bino awa, nayebi eloko na kosala, tokokende mosika te. Ngai naza renommé, soki ayaka awa ayebi ngai, ayebi puissance oyo ngai naza na yango. Kasi naza komona nakutuna soki ewutili na banoko kote ya kitata to kote ya kimama, nakutuna ngai mbongo moto alobaka, moto alobaka te. Ngai mbongo moto alobaka, ngai mbongo moto alobaka, moto te. Nakutuna kote ya kimama e dimo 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 mama dimo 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 mama dimo e dimo manzanzere dimo dimo mama dimo nzikuma nzikuma ilambranga nzoroko kimama eza malamu, kimama eza malamu. Nakutuna na kipapa, vandani ya kubonga, vandani ya kubonga. Mama nzikuma nzikuma ilambranga nzoroko hey, dimo manzanzara dimo dimo mama dimo hey, dimo dimo mama dimo hey, dimo dimo mama dimo eloko te. Na kitata eza malamu. Bon, yo omoni sikoyo nini kuna? Tala ngai mwana, landa ngai, nayebi mosala na ngai. Edimo, yebisa ngai ezali wapi. Naza kotuna na baconnaissance na bandeko na ngai, soki iwiti na bango, soki bango moto baza kosala mpo batrahir, tokotala. Edimo dimo mama dimo, edimo dimo mama dimo manzanzara dimo dimo mama dimo, edimo dimo mama dimo, edimo dimo mama dimo, edimo dimo mama dimo. Yuka ibandi Mukori mari gasendye ye ye roro ye ye roro, mukori mari gasendye ye ye roro ye ye roro, mukori mari gasendye ye ye roro ye ye roro. Tika! Nini? Masiya, oyo makambo nini nazomona? Eh? Ah, boma, boma, boma. Luka. Papa, nini lisusu? Luka. Masiya, Yesu. Yesu, bandeko. Oyo makambo nini nazomona? Kotanga kombo wana te. Hein? Mama na ngai, papa alukisi makambo, ye moto aluki aye kotika zake lisusu obi papa ngai bandeko. Kamata. Kotanga kombo wana te. Nyata. Nyata. Mwana bitumba makasi ezali awa. Kobanga te na kolonga. Tuta. Tuta. Oyo bandeko. Tuta. Nyama. Yoka. Boma. Kotanga kombo wana pamba wa te. Bitumba ezali makasi. Akononga kobonga. Simba ngai. Simba ngai. Mwana. Naza komona. Pa posa susu. Posa susu. Yoka. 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 Edi mosala makambo. Ah, simba, simba. Simba susu. Yoka frère. Yoka. Mwana bitumba makasi ezali awa. Bitumba yo na nani papa? Bitumba makasi ezali awa. Bitumba na nani? Okomona ye te, nga moto namoni ye. Bitumba ezali makasi. Papa moto aluki makambo. Papa moto aluki makambo. Vanda. Vanda. Anungi te. Anungi te dimo. Papa ye moi fallait azala pa mona makambo ezo leka. Anungi te dimo. Boza na franc belge. Ah ezali. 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 Zero action. Boza na franc belge. Action. Boza na franc belge. Ah ezali. Pesa. Action. Ah ezali ezali. Pesa. Aza makasi. Akononga te. Papa nanongi. Nawuti mosika. Mpo na kozwa molimo ya mama oyo. Nawuti mosika. Kasi ye moko papa soki azalaki awa alingaki komona oyo eza kosalama. Wana solo il fallait mon papa azala po amona nyonso. Eh, nasi nanongi. Na bobundi na nani? Eza makasi mingi. Papa. Oui. Na kote ya tata ezali te. Kote ya mama mpe likambo ezali te. Kasi bitumba oyo nga namoni eza ya moleki nzela. Moleki nzela? Eza ya moleki nzela. Nasimbaka eloko pamba te. Omoni bashiti oyo nga nabeti awa. Eza moleki nzela. Kasi nayebisa bino mama oyo akobonga. Nakoya na ndako. Nakoya na ndako. Place nakoya kosilisa makambo nyonso. Nakoya na ndako komona mama oyo akobonga. Toyokani? Voilà. Naza na besoin kaka mama moko naza na ye ye akobonga. Ba mama bazalaka mibale te mama. Eh, dis-moi. Aleki. Eh, dis-moi. Kaka mama toujours. Akobonga. Eh, dimo manzanzara, dimo, dimo mama dimo. Papa fallait moko. Eh, dimo, dimo mama dimo. Eh, dimo. Donc nzela papa yo moni te. Eh, dimo. Aza moleki nzela. Moni elongi na ye te. Biso tolakisaka bilongi te, aza moleki nzela na yo ya kolakisa bino na ndako. Eh, dimo manzanzara. Dimo, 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 dimo mama dimo. Dimo, dimo. Toza koboma nini? Toza bandeko. Toza koboma na nini? Tozokufela nini? Ngai na yo tobomeli nini? Mais bon, wana eza terrain na ngai. Wana terrain na ngai. Ntango nabandaki, yo ozalaki? Yo oyebi ntango ngai nabandaki? Wana terrain na ngai depuis bomwana nakangama na ye. Wana terrain na ngai. Il faut futa ngai. Ngai nafuta yo. Il faut futa. Yo mpe kofuta ngai. Yo mpe kofuta ngai. Yo oza kolia na nsima na ngai. Oyebi yango naza komona mpo na ye. Baza mibale. Oyo ya mobali wana aza ya ngai. Ya mwasi. Ya mobali wana aza ya ngai. Ba. Oyo tokokanga nsima. Tokolia biso nyonso. Oyo tokokanga nsima. Yoka ngai. Oyo eleki. Toza bandeko. Bon. Oyo eza mosala na biso mbale. Yo oyebi mosala na yo, ngai nayebi mosala na ngai. Toyebana. Tokolia wana. Tolelaka wana. Bandaka. Bon. Bazali bato na biso. Bato na biso. Toyokana. Tomibumba te. Tobumana te. Topesanaka mbote. Soki tokutani. Soki omoni ngai yamba ngai. Topesanaka mbote. Voilà. Ok. Ok. Kende malamu. Yaba kende malamu. Papa. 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 Naza koyoka yo. Nalobaki. Nayebisaki bango ke kote na yo likambo ezali te. Kote ya mama likambo ezali te. Natali gauche ya droite, nord sud, est ouest, nord sud, likambo ezali te. Likambo eza na mopaya. Likambo eza na mopaya. Likambo eza na mopaya. So mopaya ngo aza olobi kaka mopaya mopaya nini? Mopaya azali. Olobi soki mopaya nini tu mopaya mopaya. Buyamba mopaya wa. Naza komona buyamba mopaya wa awutaki mosika. Mopaya moko awuta mosika. Buyamba yawa. Nakusi? Nakusi aza komona. Nakusi? Papa naza koloba nakusi? Okusi te papa, okusi te vraiment, okusi te. Okusi te papa. Eh limo. Eh limo manzanzara. Eh limo manzanzara. Mopaya wana azali mwasi. Hein? Mopaya wana azali mwasi. Azali nani? Azali mwasi. Azali mwasi? Papa. Papa. Ngai eza mosala na ngai. Mosala na ngai nabandi yango lelo te. Mosala na ngai nabandi yango kala. Nabandi yango lelo te. Voilà. Mosala na ngai nabandi yango kala. Hey, dimo manzanzala dimo mama mama dimo. Non, papa, dans tout ça, ozoloba eloko te. Mais naza kokamwa, naza kokamwa. Mopaya yango ya mwana mwasi auti wapi? Ye azalaki boye. Azalaki boye. Makambo yango mopaya nde. Alobi eza na famille bino eza te na famille papa eza te. Alors eza mopaya. Sikoyo papa ozokobangisa miso. Songa mpe na ndako naza mopaya yanga na nazo. Mama akosana boye. Yo eza na famille mama yo eza na famille eloko te. Eh pardon ngai te mais papa. Mama akosana nanu boye. Oui allô. Oui allô. Papa rappelez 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 s'il vous plaît. Papa. Mama oyo ntango oyaki na ye liboko ezalaki boye. Ezalaki boye te papa. Naza na bapaya mibale awa na ndako. Naza na bapaya. Alobi boye oyo azalaki ya mama. Famille mama eza na problème te. Famille eza na problème te. Mpango eza malaika sikoyo tokoba nini? Mwana mwasi oyo auti mosika eza malaika. Yo nde olobi baproblème nyonso. Okei kobala kuna okoki kobota. Yo nde moto oza mopaya awa. Yo okei kaka na mission ya mosala okei kobota kuna sikoyo bayebi bato asali ndoki. Malaika oza ndoka. Malaika oza ndoka mibale na bamaseka. Mwana vanda, mwana vanda, mwana vanda, mwana vanda, mwana vanda. Okei koluka kobota bato oboti na bango oyebi mamu na bango nde bavivaka. Mwana vanda. Mama soki eza boye pardon na ndeko na ngai te. Eh? Okomelaka ndeko na ngai te bandeko biso toza ebele. Maliki ngai te nga vraiment na. Papa, motala ngai. Tozobongisa nini likambo toluka solution moto abika. Ezalaka boye te mama ta akomala bete boye vraiment. Limo, yo moto osala, yo moto oza kolisa ngai, yo moto oza kosala ngai naza, yo moto oza kosalisa bato nzela oyo batikeli ngai na bokoko. Sala, sala. Mopaya wana nayebisi bino azali mwasi. Mopaya wana awuti mosika, awuti mosika. Oui, ozotala nga ndenge wana nde sikoyo nga nasala. Mais nga nazoba eza yango mwana nyonso okoya kosikoyo kondima sikoyo na kolomba ya nani yo uti mosika yo ozala mosika ya region. Vanda nye ntango oyo eza koloba te. Ah! Fanda nie tango eza ya koloba te. Bovanda nie tango eza ya koloba te. Eza normal. Biso kaka mpona libala kaka mpo moto akolo vivre boye vraiment. Papa Lucas soki nakosala mabe Lucas soki namona obekana abima awa abima awa soki nakosala mabe papa ye mama nasali avi kuna na mboka na bango papa nga akoperde mama na oyo nasali ye mwana tika makelele oyo nasali si ekoki avant biloko wana ekolala kaka bosi eh, alala na yango bongo soki ekwei ameka koloba te bokengelaka ye soki aningisi ekwei ba eye makasi azala na moto moko atalaka ye pongi na ye soki alingi aningana asimba kaka bafrere wana ozoyoka nga oyo bongo suka nango nini oyo soki alingi alala bofungoli ye monoko botie na se ya lolemo Na ntongo soki to bososo ya liboso bolalaka te soso ya liboso soki asali kokolioko bozwi mai oyo ya kasi oyo bofini hein, botie ye na miso toyokani Pesa ye mobali na ye mwasi batiaka ye kuna. Ila luki makambo wana nyonso. Nga nakei nga nayaka mpo naboma te nabomisa mabala ya bato te nabomisa bafamille ya bato te kasi naza koyebisa bino eloko oyo esalami oyo nga namoni na misala na ngai boza na mopayawa ya mwasi awuti mosika ye mobumi ye mobumi omoni bougie ndenge ekufi ai ah papa nga nakei bomoni bougie ndenge ekufi Papa kasi bamatiti okende nango bongo mosusu kosala. Tika evanda wana pendant 3 jours bolongolaka yango te. Mais eza ndako ya bapaya bango. Est-ce que nga nabomi bougie oyo? Bomi te papa. Nani akufisi yango? Bougie oyo ekotikala. Yango moto ekufi. Ah. Ah bokeba. Ekotikala. Mopaya wana azali c'est très danger. Biloko etikala ndako toyambaka bapaya to. Nalingi kotia tembe na ngai te soki napesi bougie kobeba. Tika yango wana. Nga kutu te pardon nga na makambo. Malaika. Papa Lucas biso. Malaika. Ozalaka ndoka? Ozala mikila? Malaika na kobinga noko na yo. Banoko na yo baza na mputu Simon Mbidi. Oyoki? Na kobinga bango na linyama na Ndajuluwe. Bayo! Telema! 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 Zwa biloko na yo! Zwa biloko! Zwa biloko te wa! Zwa biloko! Oyi kobebisela nga foyer! Oyi kobebisela nga mwasi na ngai! Bimisa biloko na yo! Bimisa ibemba ya mama na yo, na nkoko na yo, na bankokolo nkokolo na yo nyonso! Zwa bilamba na yo, obimisa awa nzulu lokola mundela! Afinga ye yo nde oluki makambo oyo oke mama mosala oke koma kobota kuna yo nde oluki makambo ozofinga esu pwani yo nde oluki bamakambo oyo nyonso te eza ko ya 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 ye mabala kaka so ngai mabala kaka ko mababa ko mababa te loba loba te mama leka te buku koloba te ozofandi esu nie vraiment. Bimisa biloko na yo. Bimisa biloko na yo. Bien nga nakoboma moto awa. Oyoki? Nga nakoboma moto awa. Tse. Naloba nini likambo elekeli nga monene nazomona ata likambo koloba nakoloba nini sisomo elekeli nga mwana ozwi obokoli ye ti ata ye moko likambo ndenge nakomona nakoloba nini. Donc ça veut dire akovute mpe biso ndako mobima alambaka biloko biso tozoliaka akobebisa mpe biso nyonso. Papa na nga. Okobebisa ata ngai te. Eyokeli okobebisa. Mama yo nde bongisela papa parce que ngai nakosala. Ngai nabongisa nini? Yo nde bongisela. Yo nde bongisela ngai na ndeko na ngai bika. Wana ngai na biki wana. Nakoloba te. Yo. Wana nakoloba te. Ba biloko na yo obongisi te. Hein? Ba biloko na yo obongisi te. Alleluia, alleluia, nabelela nani mosusu, nakobinela nani yango, apres Nzambe moto azali te, ata ozali na mbongo lelo, okoshie moninga te, mokolo ya pasi Nzambe nanga, il faut yeba kaka Nzambe na yo. Tango yango ekoki mpo na nga, nakobelela Yawe na nga. Alleluia, alleluia. Ah non, chanson wana ezalaka na ntango naza koyoka yango sentiment na ah, Nzambe ya nguya, Nzambe yo oza malamu. Nzambe yo okosaka te yeye, oya lelo eza ya nga. 2003 eza ya biso yeye. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, yeye. Alleluia, alleluia. Soki osalaki masumu na 2002 efuta na 2000. Nani yango bandeko koderange nga na batango oyo? O lettre ya ntina yango boye na kofungola. Ya mpenza mpo nini akomelanga baletre boye vraiment ya mawa boye? Est ce que mpenza ya solo nga nakoki kobwaka mwana ye? Mwana ye azali mwana nga. Ah, ya mpenza makambo ebele ebele boye vraiment bos nayebi te. Enveloppe mpe epoleli soki mpe moto yango atangaki ndenge alobeli nga mabe. Makambo ya famille ebongi biso moko na kati ya famille tosolola. Bon, makambo ya ndenge malamu te mabi pene mpo na sala boko. Makambo ya vraiment malamu te boye mpenza, nasepeli nango ata moke te. Tokomi na mokili ya koyeba Nzambe. Ngai nasi nayebisaki ye 2000 trop tokoti ata si mabe yango ezalaki nde tolongwa na kati ya mitema na biso, toyamba Yesu na maboko mibale. Nzambe na nguya, yo olobaka ata mikumba yango ndeni, ata mpasi yango esali na motema ndeni, ata choc yango ndeni, Nzambe, nyonso napesi yango na maboko na yo, parce que mayele na ngai esuki, me ya yo ebandi. Nzambe na nguya, mpo sikoyo nayebi te ndenge okosala. Yo nde olobela nga kuna lokonga na okende oluka mwana wana. Nzambe. Ate yaya, ndenge akomeli nga na makambo ya kanda boye, nga sikoyo ifo nakomele natelete na nzembo ayoka mpe ifo. Ah, Sengele, tambola, tambola, tambola. Koma tina Kintsuka. Koma tina Kintsuka oya kopesa ngai suite. Sengele, Sengele, tambola, tambola. Okoma tina Kintsuka oya kopesa ngai suite. Opesa ngai suite nasepela. Bino bozolala kaka, ha? Ntongo esi etemaki, bozali bana ya kokodioko mfumu na bino. Wewe ah, mama Bombengo, kota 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 boye. Papa. Ah. Yo otalaka bato te. Boni kolele? Nakola wapi? Zwa kiti wana na porte wana. Nakola. Ah! Mama Bomengo. Bando kenda. Ti ba fete eleki kaka boye. Ata lisolo te. Ata lisolo te papa. Yo oyebi makambo ekendeki kozwa nga? Makambo ezwaki ngai. Nga ndenge nazali ozomona nga boye, nauti hôpital. Nabimi kala te na hôpital. Navandi na ndako, nakanisi nasala ata ba 3 semaines lisusu na ndako. Nde sikoyo mobali na ngai koluka solution ekozwa. Nga nazalaki moto natelema te. Zela. Loba. Papa, nzoka nde ozalaka nde biloko no ezalaka makasi, yango nazongeli kaka yo. Biloko ezalaka makasi papa, eloko esalaki nde ezali erreur. Ngai ngai nakufa, biloko wana elingaki eboma nga, biloko ngai nazwaki wana elingaki eboma nga. Bamaki wana ndenge olakisaki nga, ntango nakomi na porte ya ndako, nabwaki oyo koto, nabwaki, nakuta mpe motu te papa. Nakoti na ndako, nasali makambo nyonso olakisaki ngai. Ekoma boye nini? Ngai nayebi kaka ke motu wana kaka nde oyo azwaki biloko ndenge olobaki wana, kaka ye nde motu akokweyela makambo. Nzoka nde biloko wana babombaki yango kobomba, babombelaki ngai yango, baye kobimisela ngai biloko. Ntango kaka natali biloko, suka na ngai yango wana. Baye koyebisa ngai après ke ngai nabelaki, napikaki crise, bafulufulu ezobima ngai na monoko, lolemo ebimi libanda, bake na ngai na hôpital. Na hôpital nasala un mois, hôpital ekoki ngai te. Babi maladi wana ezali maladi ya unganga te, maladi wana ezali maladi moko spirituel. Esili baya kosalisa ngai. Esili, esili, esili mama. Nde kotelema na telemi, omoni ngai na ye awa. Sengele, Sengele, oyoki? Sengele, Sengele, oyoki? Mama aza kolela. Nalingaka te Kokodioko alela. Nalingaka te Kokodioko alela. Papa na ngai. Nde kotelema natelemi ntango mobali na ngai ake kozwila ngai bato baye kosala nyonso mpo natelema, natelemi nalobi te tika nazongela papa Kokodioko nakende koyebisa ye makambo wana ebebaki. Sikoyo papa na ngai eloko ngai naza nango awa yango oyo omoni ndenge mwana wana azali wana aza mwana awuti mboka mama na ye abota ye kala ndenge nayebisaki yo wana ah, akoki koganye place papa malaika malaika yo oza motu makasi ah? Yo nde ozopikama na ndako wana zela. Nazoluka sikoyo alinga kaka mwana ya ngai ya mobali azala wana na ndako bayinana. Ndenge ezali awa mama Bomengo, okokuta ye na ndako te, okokuta ye na ndako te. Soki okuti ye, loba ngai naza te. Malamu nakuta ye papa, po babimisa kobimisa na tata na ye to tobengani ye na likambo moko asali. Po soki nakuti ye te sikoyo tokoloba nini? Mwana bato abungi. Omoni sikoyo? Ngai nalingi nde motema ya tata na ye eyinda. Yo nde moto okopesa ngai eloko oyo ekoyindisa motema ya tata na ye ke soki amoni ye kaka ayina ye. Zengele, kende na mama. Tata wana abengana mwana wana mbala moko na misu ya mama Bomengo. Asepela, azala na esengo. Kende! Pesa bango biloko na bango balia. Okay. Pesa bango biloko na bango balia. Sikoyo papa ndenge ngai napesaki mokolo wana na mbongo ya bamindele. Bon, ata mundele, ata oyo ya biso ya bana mboka. Fula, fula wana mbala misato. Kende mama. Yo moko oya kopesa ngai suite. Papa nayebi yo bien. Ata mbula enoki ndenge nini? Eh. Yaka kopesa ngai suite. Ozala na kimia. Merci papa. Mwadia mvita, mwadia mvita, mwadia mvita. Oleki koloba makambo na oleki nakobeta yo, mekaka koloba na kobeta yo nyama ntofi, mekaka koloba makambo oleki awa, meka moni na kobeta yo, meka meka koloba ondako ya mama no azalaka omeka koloba chape munoko loba loba. Ok, ozokende. Nakefungola nga moko. Yo tofoni moto afu. Nga nazokende. Yango boza koyoka bien, boza koyoka te. Onyango ya koloka. Ya kinsangu mpe ya ndenge nini oyo? Mama. Nabi. Nakofungola nanu ndako oyo bozali koya ndenge nini? Tuka bino biloko kosala na bato mabe na kosala toyaki vraiment. Bazongi baba. Yenda na ya na likolo. Nini yango? Nayebi te, nayebi kaka nga nazalaki nga na chambre nde nayebi kuta azobe na makambo ya kibebe ya boya buzoba. Azobe bayebikelaki nayebi te azobe nini. Ezali na chambre ya monga azwi akoteli nga na chambre. Nini? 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 Mama mwana azalaka na ndoki, abinga akoteli na chambre, mwana azalaka na ndoki. Chambre Asali nini? Akoteli na chambre? Akoteli nga na chambre. Asala na yo nini? Kasi. Mbongo. Bebe. Bebe olande kaka te, bakoteli yo na chambre, asa soki ni soki nini. Tala yo na kindoki na yo nazoloba na yo. Eh, yokana. Te, ozomona makambo yango sikoyo. Omoni? Te, ozomona ba trouble yango sikoyo na kati ya ndako. Ba trouble? Yo ndimi kaka ntoloka mbongo akosala biloko ya ndenge wana. Ye akende kokota na chambre na ye, po akende koluka nini? Loba ye moto akotaki na chambre abonge. Akotelaka bato ya kindoki nani? Ngai ngai nakufa mpona mwana oyo. Te natuni ngai naza koloba yo oza koloba. Olingi balukela nga? Olingi balukela nga? Ye moko akende kokota na chambre na ye mpo na nini? Soki ozo mwana wa. Osala ye nini? Sikoyo ekomi nini? Ekomi nini? Omoni? Omoni? Yoka pungu tila na chambre na ye. C'est normal. Okoboma ngai. Mais tiens, mais oyo ekomi makambo mosusu. Okotela mwana oyo bongo oyo otika ye mpo na nini? Bon, na chambre ya mwana ozalaki sur place te oyebebandela makambo te. Mais ye monaki atiki bapoila nyonso na oza kososola te, oza kososola te. Yo nde moto oza kososola. Papa Tito alobaki Yo nde moto oza Papa Tito alobaki nini mpona mopaya? Alobaki nini mpona mopaya? Hein? Akotia désordre na ndako. Mais non, ce n'est pas ce n'est pas bien tobili bien. Tango koma tokoma na bitumba. Ozomona yango normal. Olingaki ndeko lisusu. Ezaki ndoki. Ezaki ndoki nde bayebi biso na ndako. Yo! Yo na kati ya ndako. Yo! Yo na kati ya ndako. Yo na kati ya ndako. Yo lokola bandi koloba makambo na mama na yo ezala boyo. Okobengela nga mama tobunda. Nazoyebi biso ndenge wana. Nga nazoza na nga. Boyo ozali na molimo malamu beso Kendeka, yo ozokoza kendeka. Mais oyo ekomi violation du territoire. Alongwa na territoire na ye ya chambre na ye akende kota na territoire ya Malaika. Ezali bongo te, ezalaki te, ezalaki te. Mpona non. Non. Eza makambo ya kindoki. Ozoyoka? Mbonga, bima libanda. Abimaki nani? Bima libanda. Mbonge, likolo. Zunga na likolo, en haut. Mbonge, j'ai dit en haut. Nalobi na yo en haut, mata likolo. Kenda kulwala. Papa. Monte, allez, monte. Monte, en haut. Okobengana mwana ndenge wana te. Okobengana mwana ndenge wana te. Ozoyoka? Nakeluka ye kuna aloba na akenya mama ya bango ngabi asilika penda ozelo awa aye na badiama tolia mbongo antuka bato mosusu aza ya kokufa. Rido ya ndako tunanga nini kamaadi nini susu? Mwana mwasi aza na bachance ebele, nalala kaka boye, Mike Orway Sayala mama azalaka nde na babela benga nga na bi oyo na balola match na FC mpena nga na bi Mike tokomaka ce que je t'aime. Oyebisi bon aboyi na ye. Andima alinga bato nzoto pepele eza kwande elongwa alongwa mama na alingaka ba bitai na bino koboya na baloli match. Andimi. Epa na nga tout est possible, iyo bosani nga. Ya na bonzanga lobi awa. Ah, ngai. Kosakanaka na nga aza camarade na yo te, okosanga kanda. Chéri, ata les rabi ne change pas nabi John aolukanga batiaka musique. Bakoya bango mama wala pasi souci. Batia musique. Christian Aposta Boboya. Epakata. Bakina ngo mpe ndenge. Tayobi yango na section nde ya makolo esanga pasi. Yango oyo. Mata volume ko. Oh. Radio ranking. Tala matanga. Radio ya ranking oyo. Hey, hey, hey. Eh, eh. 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 Obi Joan alobi, Joan alobi na biso afuta, afuta double na itali mumunga yo. Tala, vila sac à main na nga noir na chambre. Ouais, ya vernis. Zo. Eh, kasi mama obosani okanga ye chambre te. Okangi tikaka tikaka. Yo mpe nazali koluka yango lero nazomona suti na ngo te. Lete moko bapesaki ngai eza na kati na otanga yango kata lero avant nalala bino Mama na boso bete lisolo. Nani mama leke Emile Monzale. Oyo ya Hollande. Abali mundele azosepela mabe. Eh, bamabele bayebisi nga bakendeki feti ngai ayebisaki ngai te. Azosepela te na baleki. Abi na age ya 48 azwi libala mundele. Maleki yo. Ya koli eh, est-ce que obota lisusu? Yango feti ya kosala yango nsima. Akobota na ye. Yango feti ya kosala yango nsima mpenza. Vraiment. Ezalaki na periode naza kobela. Ntango oza kobela, komona okende ezalaki te wana. Abela ayebisaki. Donc, eh. Akosala na ngai. Ata te akendeki wana atindelaka bilamba na ngai, atindelaka basapato, basaki, ba biloko nyonso, mbongo mpe ngai nakofete awa. Oyebi ngai na fete te makambo na ngai ya kobela nabelaki ya. Oza na raison. Mais abaki akobenga soki abengi ngai na kosignale parce que abi akomi yo appareil na yo ekomi anomalie ntango abenga ngai nako nako nakoyebisi ngai oyo mama tindela ye mbongo na ye mpo abi azoya kosala mbala oyo boutique na ye asala yango na bandali asala boutique na bandali azoya très fort. Namelaka suka sisa. Akelala ndoka papa na bino ata kutu balala banda ayaki na 17 heures amelaki masanga wapi? Yo mwasi nde oyebi. Nalakisa motu, nalakisa motu oyo motu akende eloko moko te akolamisanga ba 1 heure 2 heures namelanga fufu. Zwa ba glace eza na congélateur tie na makolo akolamuka. Emily Mondiali très fort. Abe abali hollandais. Libala abi bato balingaki libala yango te balingana. Oza ba wax pamba pamba. Tuzo moko. Abi bato balingaki libala na ye te. Wazobala mpona nini yebisa akoli na ye asalaka bafete. Otalaka age. Nga nazoma mondele na ngai. Ata mondele tata moto mwindo bongo age oyo ya yo wana soki kaka mobali ayeli yo mpo balobali te. Mobali mosusu Nzambe abombaka ye quelque part alobi akokutana na oyo ayebi. Oyo okutana mpe bobalani na bino te problème eza wapi? Eh. Pongi. Elali nde ekeseni. Malaika. Malaika olala wana. Malaika. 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 Ezalaka bongo. Mbala moko mbala moko. Esali esili. Malali mpenza o. Ozwi zoba. Et la réponse? Ça tourne. Maman, boni. Boni mère. Mère, boni. Peut-être akufi te oyo. Peut-être akufi te. Maman. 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 Akufi te oyo. Maman, boni. Ah, sœur. Singa yango malaika soki oyoki bongo suki. Eh, yango ndoki oyo nini awa? Eh, papa Chico likambo nini yango boye? Nga nakuti ye mpe walali boye te, naza kolamusa me aza kolamuka te. Na baputo boye. Oui. Tantine. Bosimba nani? Tantine. Eh, ah ndoki te. Eh, ndoki boye. Ndoki awa. Outu wapi boye mama? Wapi? Obaseli barabara. Obaseli barabara. Toloba toloba te, toloba toloba te, toloba te te, koloba bongo te, sengaka komela ngai awa. Malaika oyo makambo nini naza komona? Biso na kati ya ndako ye alali libanda. Bongo nde ozali ndoki. Malaika biso na mpongi, yo okomi na libanda. Abimelaki ndenge nini? Obimi ndenge nini? Tovandaki na bamama navandi kaka nalali mpe pongi nazo comprendre te nde nini Mais biso ozali oyo okomi libanda ndenge Ayo namuki omoni ndako wana ezalaki ya kofungama ndako Ya kofungama. Elongi ekomi boye ndenge nini? Opumbukaki. Elongi ekomi ndenge nini? Ekomi ndenge nini? Ekomi ndenge nini? Elongi na yo ekomi ndenge nini? Libanda kuna bazozela yo. Libanda baza kobelela yo ndoka. Tatu balobi ndoki na quartier oyo balotaka mabe na mabe mabe seke ye moto alokaka bato nde bazozelele na libanda wana. Betika nga kutu te komekana nga te kuna kobeta yo mabe. Yaka, Yaka yo te bongo oza komitala ndenge oza. Yaka. Oza komitala. Mitala. Tala. Ndoka. Ndoka. Omimoni mitala lisusu. Mitala lisusu. Alobaki awa auti mboka moto azosala bino makambo oyo. Omoni? Papa moni yango. Omekaki esika Moni bamekaka yango. te. Akosi kosi na makambo. Mabele ayebisaki yo alobi awa te awa te yango. Olingi oboma ngai. Tata omoni yango? Hein? Omoni yango? Yango ba makambo na ngai eza ko freiner. Ah. Ba makambo Yoka te mama, bapropose ngai bazwa to chambre de terre yo ozobukana tozwa ndako na cité, na cité toya libre na baintere wana mokolo mbongo ekozala te kobimela wapi? Mama, na baintere nde bato bien te, cité banani babie nzalanzala. Naboyi te. Asi na lemba na nga vie ya mpiaka, talaka yo ebiti eh, bavie bakweya na bango, tokoma koluka ya biso moko pai na ntongo biso moko. So nakanisi vraiment nyonso to mpenza ti nazomona boye mpe ekomoleka. Ekoki kolekela ngai. Mwana nde malaika aza zoba. Malgré babikisa biso ngai nayebisaki ye bato wana auti Angola moto okoma kofuta sikoyo ezopesa bato mbongo. Via Eloïse asiliki mabe, baconseil nyonso ozopesa malaika ezosimba te, donc totika ye na marke na ye. Marke na biso ozwa ye mpenza na ndako, otoki ye na matoi wana mibale, nano obimisi ye libanda na nko ata ba 22. Bayoki bayoki soni kuna na Angola, makambo malaika osala naisi bongo tata mobimba. Wana ofanda azaka envoûté po ya normal te, oza na mpiaka wa jeune. Okende mpa na bango, alingi kopima te. Malaika yaka cope, eza alingi cope te, tosala bo alingi cope te. Donc wana kutu lembela na nga, namoni sikoyo tokanga nde Hortense, Hortense mpo tolakisa ye, mais nakoki koinitie ye. Azali bien, a bien. Petit na yokela ko vrai. Bakime na mbongo, Hortense bakime na mbongo. Biso moko tokokotisa idéologie, tokoteya ye. Ah master. Bakokime na mbongo, yo kutu baleka wana na mbongo, bazwi yo bakima ngo na mbongo awa, tozoseka. Wana tobanda ya sika te, moto wana tobandaki sika, tolai na ble, toyebi kaka sikoyo tokomi bapoti. So vie na ngai na yazela bino boya bato ya libabe, oyebi yo oza moto ya libabe, oza moto ya libabe, yo biso mababe, nazoyebi biso ma vérité, balinga baza bampiaka bolikolo na yo, oyebi ozobotenga colère. Via Loïs azwi avion ake, bazongi Lwana. Alobi oza no mpe suka bamomi te, banda mpe banda kolinga, banda nde kolingako, obanda na yo mpe osukisa na yo mpe te. Rachida bina biso kaka adie, eza vie ye mpe aza na balarme na kwene na Ngola, avandi yo otelengani. Awa nde tozali, situation ezoyebana nanu bien te. Okoti baninga mai. Situation bato baza na mwa te. Kasi boye ata tosolola. Situation eza difficile, bazosisa bino awa na banque de crédit agricole. Nasuki kaka siko, nakende wapi? Efeli. Te, bakolo voiture oyo, tala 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 tala, moni batiki voiture, bazongisi banani ba essuie-glace te. Yo ozosokola yango mpo ekende bien. Raphaël, nayebisaki yo awa, nakomi oyoka bachange yo kombo Raf Rabi, hein? Soki bato bakoti bazolala, yo zongisa makambo na bango en place. Wana nani katine nini? Kantine mpo na mai, mpo na sokola bakamino ya bato. Ok, ya bango, c'est bon, c'est bien. Bon, ozali na mopaya moko te awa na kati? Bato, motu moko te azali awa. Na bachambre? Motu moko te. Ça va, c'est bon. Mais enfin, c'est normal okangi nanu te parce que oyebi. Heure eza nani, patron? Heure ezali nanu? Heure eza nani? Ah, 1h10, enfin 23 1h10 ya butu. Nani atiki biloko yawa? Bato ya biloko ya mosala, nani bazwi yango te? Nani bazwi yango te? Bon, kuna nini ezali? Patron. Pasi, patron. Ça tourne. Raphaël. Patron. Nazomona ezali oyo nini? Aza orphelin moko boye. Orphelin? Oui. Ofansi awa esika na yo, yo ofansi awa? Azalaka mibali na ye awa, azwi te, sikoyo yango avandi. Ayaka mingi awa? Te, ayaka mingi te. Raphaël. Patron. Oh. Sikoyo lokola olalisi ye awa pour que, est ce que oyebi soki azali normal, azali mwana mwasi normal, azali ndoki, azali ndenge nini? Otuni te, mais okamati ye, ofandisi ye, hein? Mpona Tu crois que moi je peux être content? Quelle passe? Mpona pasi. Pasi nini? Azangi moto akosalisa ye, mobola, mobola, patron. Vraiment, otunaki aza mobola? Mobola, mobola, azangi esika kolala, yango nayoki mawa, nalalisaki ye awa. Pardon, papa. Yo ozomona ye ke ndenge azali, azali mieux ke mobola. Azali mieux que mobola? Ah, patron, oyokela ye mawa aza mobola, aza mobola, azangi ndeko. Tala sacoche akomi kotambola nango. Esika kolala eza te. Pardon, pardon papa, na ngai na ngai ocree problème te. Kozwa ye mabe te, bokofungolela nga ta porte. C'est quoi, c'est quoi? Comment tu es ici? Dites-moi. Bafungoli yo porte. C'est quoi? Comment tu es ici? Omoneni awa ndenge nini? Na nayaka na nga awa de temps en temps nayaka na nga awa. Ah. Sikoyo comme je suis orpheline place mpe olala te lelo yango nasengaki ye aza na problème te nabondelaki ye nasupliaki ye apianga te esika nalala ti ntongo natelema naluka place akokende nakokende na nga ta libanda. Raphaël oyoki patron alobi ayaka de temps en temps awa lokola azwi te asengi yo alala awa na yo c'est ça n'est-ce pas? Ndenge wana patron. Okay. Limbisa ngai. Allez, viens. Voilà. Voilà une chambre que je te réserve. C'est mon hôtel. Je vous donne cette chambre. Mets-toi là. Dépose ton sac. Assieds-toi. Tu ne m'as pas dit comment tu t'appelais. Je m'appelle Malaika. Malaika, je suis le propriétaire de cet endroit, de ce grand hôtel. Je vais te faire visiter mon acquis. Mais comment? Comment okomaki na situation epa Raph? Ça me bouleverse un peu, nalingi nayeba. Comment okomaki na niveau wana? Jusqu'à venir te cacher chez la sentinelle, puisque tu as l'habitude de venir ici. Bon, au fond, naza na nga orpheline te. Papa ya biso azali. Ah. Mais na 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 bando ofanda epani te nayaki ya oya nakola epa mama ya biso. Ah bon? Eh. Siko sa mwasi na ye oyo abala mama mama place na vanda kuna. Abanda olinga ne ngai te. Mama wana abanda olinga ne nga te. Ando créer nga ba problème tout le temps, kokosela nga nga makambo nayibi ye ba bijoux na ye ba biloko na ebele ebele. Ti mokolo mosusu na se retrouver libanda, bazwaki nga balalisi nga libanda bakoseli nga makambo naza ndoki. Donc vraiment bakoselaki yo, tu es sûr que bakoselaki yo? Bakosela ye ngai. Continue. Bon, papa azalaka te mokolo yango, heure nazongi ndako na ba etat nazalaka nango nde batikaka nga libanda bamoni bongo ale ba intoxique abengani nga babengani nga bango nyonso. Comment toute la maison babengani yo et puis tu dis que tu n'as oza na fait moko te à te reprocher? Eloko te, je n'ai rien fait, nasala nanga eloko te. Babengani nga, je me suis retrouvee na balabala. Sikoyo nazali na baninga na nga moko, je ne savais pas où aller. Bango bazali na ba vie, na ba vie na bango bamenaka wana. J'ai voulu me confier mais comme nga na misala mpenza ya biloko wana te, nayebi na bango ba mibali te, babengani ngai. Yo ne pleure pas, yo oyeba na yo mibali te, oyebi na yo vie wana te, c'est ça, c'est ce que tu as dit. Ne pleure pas. Nalingi ofungola nga motema, kobanga te, hein? Je suis venu te trouver, c'est moi le patron de ce grand hôtel. Donc, nalingi oyebisa ngai vérité na yo, sincérité na yo, pour que je puisse moi aussi kotala dans quelle disposition nakoki ko, ko rendre au service. Ok? Donc, tu ne te reproches de rien, vraiment. De rien, mais tu, rien fait, mais tu ne te reproches de rien. Vous appelez les gamins, pour se reprocher individuellement. Ok. On va entrevoir cela après. Nga naza baron ya hotel oyo. Ngai mpe nakoyebisa que je ne suis pas marié malgré l'âge, malgré les cheveux blancs oyo naza nango. Ok? Je ne suis pas marié. J'étais marié, mais mwasi nazalaka na ye, elle était grosse, enceinte. Elle m'avait empoisonné. Ce sont mes amis, mes frères et sœurs qui ont rassemblé l'argent batina ye nga en Afrique du Sud, où on a balongaki ngai poison. J'ai fait là-bas autant de mois à l'hôpital et je suis guéri. Nde namonaki nakomi na mbongo ebele, c'est ce qui l'a poussé à empoisonner nga. Mes frères et sœurs ont su la situation. Ils m'ont transféré avec mon argent en Afrique du Sud. Je ne sais pas, elle est akendaki na zemi na ngai, je ne sais pas si elle vit, si elle est morte, est-ce qu'abota, est-ce que mwana ngo azali, c'est pas mon problème. De mbongo oyo azwaki, oyo escroquaki ngai, parce que je te répète, j'avais beaucoup d'argent, beaucoup d'argent, c'est pas comme maintenant. Mbongo ko, j'ai appris que zéro action. J'avais beaucoup d'argent. Mbongo. Nafanda na mbongo, je couche sur l'argent. Cet oreiller plein d'argent. Moi. Et mbongo oyo escroquaki ngai, ye mpe bake koescroquer ye. Ateki balopango, tout, tout, tout. Donc, je ne sais pas ce qu'elle est devenue. Azali, azali te, abota, abota te. Je ne veux rien savoir. Voilà. C'est pourquoi j'ai décidé, depuis ce moment-là, nabala lisusu te. À cause du comportement de la femme, de cette femme, ndenge asalaki nga. Je vais décider, mwasi wana akenda, je ne sais pas ce qui azali, ce qui azali te. Zemi azalaki nango ya ngai. Abota, abota te, je ne veux rien savoir. C'est ce qui m'a découragé kozala na mwasi na ndako. Elinga kobala lisusu te. Plus jamais une femme dans ma vie. Parce que mwasi azali ndoki ya liboso na vie na nga. Je ne sais pas. Bien. J'ai rencontré yo. C'est par une pitié. Une pitié et en même temps, Nzambe atindi ngai. On dirait Nzambe azoloba na ngai. Salisa mwana wana. Ozali jeune par rapport à ngai, nayebi te. Ozali mwana moke par rapport na ngai, moi je suis un vieux. Je suis un cinquantenaire. Alors, je ne sais pas. Je voudrais, je prends la résolution, si je peux, na ndenge olobaki na ngai, que tu ne connais pas d'homme, que tu venais, oza koshina mibali kaka, mais tu n'as jamais connu d'homme. Je vais vivre avec toi en tant qu'homme et femme. Action. Nalingi na vivre na yo en tant que homme et femme, femme et homme, soki olingi. Oh. Nayebi te soki na oloba nini, mais omoni eza brusque. Eyeli nga mpe boye kaka. Tolala nanu, nalala. Peut-être lobi bien lobi okolanda na réfléchir sur yango na tala nini ozwa comme décision. Comme tu as bien dit, la nuit porte conseil. Chambre na yango. Ngai, okepe na chambre na kolala. On verra bien ce que nous réserve le Dieu Tout-Puissant. Ok? Merci. Merci. Tatu. Maladi papa. Hein? Likambo nini? Ti nasali ezali kuna komela ti te. Nasali na fufu libela libela. Nasali ndakala ndenge olingaka. Na tusha. Hein papa? Est-ce que oza kotrouve yango normal? Olingi fufu ya moto, sikoyo fufu yango oza moto ya pio. Na trouve yango normal te justement. Mwana bantu aza komonana te mwana mwana nini? Mwana ya bantu ya bipendo. Fallait nazokisa ye ata mwana na ye mwana bantu aza komonana te. Oza kotrouve yango normal ya kotunanga okunga nono ti te. Nasaleli yo. Nasaleli yo ndakala. Nasaleli yo pisha. Ngambo lokola na yo na bipendo. Na mwana wana boza na kindoki bosangisa. Bongo nde bokosaka nga bolingi boliya nde ngai. Mpo na makambo nyonso eleki awa, yo ozalaki moto moko olela mwana wana te. Mwana na azali na ndenge na yo, abengani ye nani? Hein? Na Kinshasa aza na moto te. Aza na moto te, moto ozwaki ye. Pourquoi baza kana ozongisaki ye te? Sikoyo lokola ye azali na koboma nzoto na nga, yo tolingi koboma nzoto, kamata sika mikanga na kingo kufa. Ma, kitambala yango oyo. Ma. Kende kobika. Olingi nakufa. Ya, kikufa. Olingi nakufa. Kufa okoma nakufi mpo na mwana na ngai. Olingi nakufa. Nga pe ba quartier bongo bayebi azali ndoki. Soki omibomi bato moko bayebi kindoki na moko moto ebomi ye. Eh, omibomi bayebi ke kindoki na ye na mwana nde ebomi ye. Eh, miboma. Miboma. Olingi nga nakufa. Boni ko? Oh. Nga bayebi eloko na moto kali makambo ya ya fati fati wana. Nakolia yo eloko na yo te. Kolia nga nakolia. Oyebi tatu eh? Eza makambo ya kala ya ba mama kala mobali akolia te, poso mobali pe kolia te. Nga nakolia. Oyoki? Naza na ndako no pamba te. Nakolia. Kasi oyelaki eh. Ndenge oza oza wana ofandi nake komela ti yango nalie mpe biloko yango. Buta mpe mwana mosusu. Kaka okangama na moko wana buta mpe mosusu te. Buta mosusu. Kati Bobozo ye wana na Londres abuti te. Na Laurent Samba. Chief Mwana babuti. Ndongo yo. Oboti ndongo. Ndonga yo mutu boza na quartier. Yo mutu boza. Yo mutu boza. Tika tikanga na masusu. Tikanga na vanda. Tika na vanda, tika na vanda. Tika na vanda. Bien nakotikela bino ndako oyo. Nakotikela bino ndako oyo. Nakenda komiboma. Notikala na ndako oyo. Nga nakenda kokufa. Bino notikala. Boni omoni soki yo ozolelaki mama azolinga nga mpe nazolinga yo omoni mama aza mama ya mwasi nazaka mwasi na yo hmm? Bon kaka kaka na boni te bon omoni mpe sans mama mais yo oyebi nga te fo nalingela mpe quand même mama yo chéri na nga na boyi te omoki ndenge na néglige kutu moninga na nga auti Londres te bienvenu lema na néglige banda yaki na tokutani te emoki bienvenu lema nazali mwana Londres ke Londres kini ayaka nutu pamba pamba mais na néglige ba jour mpo na yo mais je suis de mama te. Naboyi te soki ozomaki lelo eza premier anniversaire ya bolingo na biso soki ozomi otikanga okenda kokana me azalaka te. Nazotika te tozobima ensemble nga nake tikupa ya bino nga nake pale. Eh, faut tokende kofete. Fete na pale fete na pale mpona mère. Na pale te mpona botie biso bakali. Batia bakali na batia yo bika mère ndenge alinga yo. Nga naza franc chéri oyo nga nakoloba na pale wana esala. Nayebisaki déjà Paul Dragon ya Londres, nayebisaki déjà ke toza kofete premier anniversaire bolingo na biso awa. Ah. Donc azozela biso, il faut tokende. Naboyi te tokokende mais nakoma pale ata situation ya mare so yango situation ya mare calme ça va naye nazwi toke na biso ti. Siko mpo mbongo asengaki. Mpo na mbongo wana omoni vie aza te vie aza na Mbujimayi vie naye Mbujimayi akenda kolanda libanga moko ebimaki na Gaillard. Ntango azwi libanga wana, tellement ba situation ya ndenge esalami ale, mbala moko adimikila ke teka. Mais soki odimiki soki aye, lala ezala mama otya na ngai. Oza esuvi aye atala na na ngai moko. Kaka kaka, oyebi nalingi yo fort. Nga mpe nalingi yo te. Faut poza nalingi yo. Na offrir yo cadeau moko. C'est vrai. Ouais. Naboyaki kolakisa yo cadeau wana le jour tokotaki. Nabai na kopesa oka soki tobima. C'est vrai. Nakanga miso bien nafongola. Kanga zikokanga kanga miso. Nafongola. Eh, kofongola mpe kaka te okanga kaka bo ngai na kosala makambo mosusu aza na koposa esi mofongoli. Nafongola. Te kofongola te okanga kaka mpo be nalela yo fort comprendre te ngai na mbongi système te mwana bato ya bomengo. Hein? Oui, montre. Non, non, okanga kaka alongo oyo dasi naboyaki yango déjà. Lamuka bien, lamuka malembe, Miso ya kokanga. miso ya kokanga, lamuka kaka bolingo na nga moko. Bon, okofongola no miso banda. Merci. Merci. Ah, il fallait que ezalako. Non, nabaki kozala surprise. Otinga nyongo ya kaka osala surprise. C'est vrai. Nga naza mwana homme d'affaires, ve na nga diamant yo oyebakaka. En tout cas, longo très fort. Nde babangaki na quartier na biso. Ah, très fort, bika biso bato bavantaka baluba. Babangaka ye. Mère na biso. Mère na biso aza gentil. Ah, très cool. Aza gentil. Bamama tous bazali kaka mama bomengo. Mama na nga. Ay, nayebi te soki nakoluka nini. Oyoki nzambe ayoka kolela na ngai nazaki oyo bapesaka mwa bokilo ya bien. Ya bien lisusu. Bon, d'abord, ça va. Tokendaki na palais, tobimi deja na tiki na lave kaka so na palais na fete mbele kino nazalaki na nakendaki kobeta tour moko taseli mpo ngai nasalela bamaboki mbele ndalukela liboki omemela alors sala liboki na konako tokotiaka tokabamena souci kaka il faut tozalazala kaka. Mama mwana wana malaika wana mama ndenge tozoyebi soki wana toyebi epai ye azali te ezali te ke bakosela ye makambo to basala nini basala nini mwana asa mwana makambo soki obimela na quartier oyo tuni bokosambwa nde mwana bakanga ye libanda akweya soki awuta wapi na kindoki akweya na balabala balanda ye na ntongo nde aye kobimela biso awa tata na ye oyo mokolo abima na ndako tata na ye mokolo mosusu alingaki amiboma mpo na mwana ngai nalingaki na koloba eloko te mokanda ya tika na ndako yango oyo abi biso toza babola ya kofanda na biso te daye mabi pendo abotaka ye na tata mosusu ozomona tata na ye nkombo na ye bindo oyoki. Omoni, omoni, omoni nde mwana bindo bipendo abota nde na bindo. Yo balo yo kaka makambo nyonso nsima parce que oza ko babengana ekoma mabaluka ntango lelo ndimeli nga ndobe kondimela nga te kaka ndenge wana ngai naza na makambo ya kolobela bino. Mais nalobi esengeli soki bino boyebaki ke mwana wana aza mabe fale kozongisa yaya mwana ye ke mwana abunga ndenge wana ya malamu te oyo yaya azokomela nga ndenge oyo bino mpe bozoyebisa nga eza ndenge mpe nakamwe ke mwana wana lelo bino boloba ndoki loba ndoki yango azwi awa. Mais mokanda libanda tuna banto ya balabala bayebisa tala bakanga malaika boye tala tala boyo boye tala mwana ya moko te boye te bakanga malaika boye tatu ndenge wana te yobi famille na biso bien. Nalobi mokanda akomi yango te yango te akomi oyo mpenza ekriti ya yoka yoka na biso yo yoka ngai malaika muntu nakomi mokanda oyo kobanda lelo noyiba yango ke tatu kalombo cikudi bamisu azalaka tata na ngai te muntu abuta ngai papa na ngai bindo bindo nde muntu abuta ngai babutaka ngai na hopital ya kananga yango mama akusaki ke mwana ya kalombo mama semeki ngai kenda kaka nana likambo moko oloba te mayele na ngai esuki ya nzambe Kenda kaka. Soki mpenza ya solo ke mwana wana aza ya ndoki nyonso na maboko ya nzambe Kenda kaka. Mais soki mwana wana ubie bolobaki ne mabe ato bosalaki mabe nyonso kaka na maboko ya nzambe parce que biso Mwana wana azalaki na nyonso. Nzambe. Bebe, bebe na ye nde susi ezosala nazokendeke namoni mwana ya na nga te eza mawa. Esalama wapi mwana abotika ye na chambre na 4 climatiseur eza kopesa malili ya ye moko 4 biso moko na chambre demi malili ye kuna 4 malili mama kenda kaka malamu Semeki yebi na regrette mingi mais Nzambe nde moto akokata makambo nyonso. Kenda kaka mama kata makolo koyaka pe lisusu awa te kenda malamu. Nzambe bongo te. Nzambe bongo nyonso. Eza famille te. Eza nango eloko te. Semeki nyonso na maboko ya Nzambe. Kenda kaka mama kenda. Balobaka bongo. Osala ye na 2003 yo ye ngoya nzakomba ye yosala mpo na nga Nzambe na bomoi oyo nyonso kaka yo Nzambe na mileli mpo na yo na milalisi boy mpo na yo Nzambe na bomoi nakosenga elongi na yo ye Moto aza te. Nzambe nasala nani o Koko eza ngai. Eh, mama boni olali boye? Mama vanda nanu. Merci. Eh. En tout cas, nasepeli koya kotala yo. Mama tobanda no mabondeli mpo liboso nano ya masolo topesa. Aleluya, aleluya, Nzambe na bibele, mozalisi ya likolo, tika nkombo na yo ekumisama mpe esanzolama. Emmanuel mwana Nzambe, na ezongisi matondi epai na mosike Nzambe, yo nde moto oyebi motema ya moto na moto, Nzambe na nguya. Nzambe ezala na kati na biso, ngai na ndeko nayebi ye te, Nzambe na nguya, yo nde moto otindi ye, Nzambe oyo eza na kati ya motema na ye, Nzambe na nguya, yo nde moto oyebi, ngai nayebi te, Nkolo na bomoi nyonso. Nga natiki na maboko na yo Nzambe masolo ekoleka nioso natiki na maboko na yo Nzambe nayebi te oyo aye nango na kati ya motema na ye moto ayebi kaka yo moko Nzambe tolobi amen. Amen. Namoni nga naza na quartier kaka wa yango wana nasepeli koya kotala yo parce que nalalaki naloti naza na nga pembeni ya bongo naloti ke oza kolela ozolela ozolela Et puis kaka na pongi wana naye komona ke ozolela mwana yo. Eh, donc nalali ko nazolota ke yo ozolela ozolela vraiment et puis ozolela mpona mwana na yo eh, ebongo nga nazalaki kaka na pongi wana après namoni bazolakisa mwana na yo aza mosika atelemi pembeni na mobali neti batelemi pembeni na mobali boye Bon, nga ntango namoni eh, ntango yo omoni kaka mwana na yo wana oye oyambi ye apres okomi kosepela osepeli mpenza. Aleluya! Yoka nzoto na ngai Nzambe na nguya okosaka te. Namoni kaka ah, yango nakamwe ku heure nakoti nakuti yo mpe oza ya kolala kaka boye. En tout cas nde nalotaki yango wana yango na prefere naya koyebisa yo mpenza. Mama Nzambe akosaka te merci. Nzambe tata alakisi yo. Omoni nde nalali boye mabondeli nasali jeune ya une semaine mpo na mwana ya yaya na nga eh, mwana ya yaya na nga azali awa mais nayebi place ye aza te. Ya na nga atindaki mokanda asilikaki mingi mpo na nga. Nzambe aza bolingo na ntango omilalisi mpo omipesi mpo na Nzambe, Nzambe mpe reponse na ekoya. Ta lelo nde nasukisi mabondeli na nga mpe Nzambe tata alakisi yo na butu mpe lelo oyo oye koyebisa nga. Tika ete Nzambe tokumisa ye. En tout cas vraiment nasepeli mingi. Eh, moi nayebi yo te mais nakopelaki naya moi na nde nakuti en tout cas Nzambe aza monene. En tout cas Nzambe aza monene. En tout cas merci hein. Ah, merci. Hein. Ah, tomona. Merci. Na bolingo na yo ye Nzambe ya bolingo ye oyo nyonso olakisi ye ekolo na ngai. Merci Nzambe na bomoi ye. Na bolingo na yo oyo nyonso oyo olakisi Nzambe oko. Nalobaki na yo nako voyager. Etant donné que nakosala longtemps na voyage wana, je suis dans mes débuts, dans mes amours avec toi, je ne voudrais pas te laisser seule. Il faut tokende ensemble. Il faut tokende ensemble. Aux Etats-Unis, nazokende kosala etat ya Tennessee, nazotala Chicago, Atlanta, on arrivera. J'ai une, tu veux. une cousine vieille qui sait? Qui sait? Qui sait? Elle Mireille Mwanza, ok, abaka, atindeli nga ba photo yango naza epa mama mais na moyen pour répondre ezali te Mireille Mwanza. Lokola oza na ngai okobanda korépondre. Moi j'ai mon petit frère. Ntsebani. Cécile. Ceci. Seba. C'est Seba. Tu m'en as parlé une fois avec Il est au Canada maintenant. Il est au Canada. Il n'est pas aux États-Unis. Nakoprofite na présence na biso na États-Unis pour que je l'invite ou bien lui va l'inviter, c'est sûr, avec toi. Tu dois arriver chez Babi, à Banji, qui est au Canada aussi à Montréal. Tu dois arriver à Londres. Oui. Ok, d'accord. Pourquoi tu tombé sur un point commun? Je voudrais, présentement, nous allons faire un programme demain ou après-demain. Pour aller où? Tokokoma. Il faut tokoma. Oui, ma surprise. Et comment on déclare la surprise? Non, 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 pas de surprise. Il faut tokende pas famille d'ailleurs. Parce que moi, le respect. Moi, le respect de la famille. Il faut tokende la famille d'ailleurs. Je dois me présenter que je te prends en mariage devant la famille. Parce que famille andimi, nzambe pe andimi yango. Ce Quelle famille? Demain ou après-demain, hein? Moi, j'ai pas de famille. Les seuls sont dans la famille T. Malaika. Famille nga na okende lisusu. Malaika. Ah ah, nana famille. Je n'ai Esi na ndimi tovanda kaka tokenda lisusu ebwa koluka ozokisa ngo lisusu motema te naza na wana famille te. Je n'ai pas de famille. Je n'ai jamais connu moto awa na mokili abimi na nzete to na libaya to na brique to Tu es ma famille, ça me Non, non, suffit. non. Okomi libota na ngai mingi tokomi papa na ngai mama na ngai moi je n'ai plus de famille. Je te donne le droit ya kozwa ngai. Non, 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 non. Non, non. Tu as une source d'où tu viens. Ebandeli na yo ezali. Obimaki na nzete te. Il faut que je vois ebandeli wana, la coutume, la tradition. Il faut toujours la respecter. Quel que soit, quel que soit, quelles que soient les conditions. Malaika, Malaika, écoute, écoute. Tu me fais plaisir. Tu me fais plaisir. Nous devons arriver. Mais si, si, situation nyonso, les symboles et tout le reste, il faut que napesa mariage, tout, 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 qu'importe. Mais nous devons partir. Nous devons partir. Nakokende na moko, je te le dis. Ok? À partir d'aujourd'hui, tu n'es plus dans ces chambres. Tu es tout la famille. Ok? Zéro action. Zéro action. Parce que je voudrais ceux qui te goûtent du voyage. Zonga, ne reste plus dans mon hôtel. Nazalaka na ndako. Tu me diras des nouvelles sur Komoni ndako wana. Il y a un blanc qui loue la maison. Peut-être du voyage nous serons parce que nous ferons plus de 6 mois. Donc il est déjà préavis pour qu'il se prépare à bima na ndako. Et dès qu'on revient, tokekota na ndako wana. Je voudrais que ndako wana, parce que je n'ai pas de femme, je n'ai pas d'enfant, je n'ai rien, ce sera le Congo na yo. Ok, tu me fais ce plaisir, on ira chez les parents, ok? C'est bon? Quel que soit le comportement de bango, hein, on ira, hein? Allez, ça me donne ça, donne-moi ça. Non, donne-moi ça. Malaika. Non, bah mais non. Allez, ok? Entendu? Dans 2 jours, on va chez la famille, ok? Ah, maintenant d'abord, on va. Si. Action. Non. Pas ça. Faut te voir. D'abord, les parents. Boti et le reste viendra. Ok? Allez, je te laisse. Ou bien on dîne dans un restaurant de la ville? Oui, je suis un peu fatiguée aussi. Donc, on l'a. Ok, je t'attends. D'accord. Chou. Nasepeli nango makasi bato baoloba yango fort. Vraiment. Ndenge siko na palais. Na palais bien mais kaka ngai nde ha. Nayebi te. Nini lisusu? Esi ozala no calme, lare oya nango, lare oya nango, nini nango lisusu? Viens so bakata zo ya na, eh, mbongo oya nango ti. Obanga. Problème ya mbongo te mais esi ebebi eh. Kara kara yo nini so ebebi? Ebebi nini? Mbano nini ebebi? Nazoyeba kutu ndenge nakoleka nango te mpo efalaki nakende Londres banda kala wana nazo freine nazo freine sikoyo ndenge nakoyi boye nakokende ndeni. Ah, so likambo loba na mbano oyo verite mbama nini ekomi boye boye nini nazo comprendre rien. Naza en retard. Ah. Kaka eloko ya grave nde yango wana. Kobanga te kaka ozo kokomi na retard kutu eza esengo mingi. Tala mère nasi abotaka yanga moko. Le tina yebisa ke non mama copine na nga nazwi akomi na retard. Akolela yango fort yo oyebi ka chez biso mère azo nde agata nga. En plus okozala no à l'aise yo oyebi ka ba masanga naza na bango. Hein? Roger Ndosima na Londres. Pire nga donc ntango ayoka nga na boye na Saint aide nga. Ozo comprendre? Alors kobanga te chérie zala no calme. Hein? Gabi Nzita na Suède. Akoyede nga. De bato baza nango bamasa baza nango ta trop ya trop ebele. So natangeli yango bango aolemba. Mais naboyi te mpo omoni ngai en tout cas ngai nakanaki nabota sikoyo te mbonge malgré bolingo ya ngai na yo mais nakanaki naozwa zemi sikoyo te omoni. Bon awa so ye surtout sani ese ye te ye comme ye kaka te ngai mpe nakolinga te olongola ze mwana ngai liboso ya vi na ngai nakolinga te ozo comprendre nameki mpe nata soki nabotaka te ata moto umeli mpe te hein. Oza sûr que oboya ngai te? Nalobi no nakoboya ngai nakoboya yo te. Po bino mibali bozalaka maloba sukali kaka bongo mais bokokisaka kaka maloba na bino te. Kaka kaka nalobi ngai nakoboya yo te. Ozo comprendre? Nakoboya yo te naboya pwani. Ça va siko. Ba masa baza nango ebele. Buti aza na Hollanda na mwasi na ye mwana mayele Marie Jeanne ba ba edenga. Problème su nayelaki awa eza nde po tokende na concert ya Richmond. Ah concert ya Richmond? Oyo ya Rombo? Eza lelo. Po bokutana na Paul Dragon kuna. Nayebisaki ye makambo na yo ke yo il faut okende Londres. Ah Paul Dragon oyo ya Londres wana? Ah bon? Ah, eza malamu hein, faut todie te. Kaka nde toyoka na yo hein. Bino ozalaka kuna okomi kuna oke changer lisusu. Ah te pe mon camarade. Est-ce que ça? Biso akenda eza ndenge. Escalier pasi Nzambe. Eza mwa bien fait entre nous hein. Eza na porte nini? Hein? Faut ezalaka wana. 2 1 0. Okoti kaka. Bongo bobete. Eza batata oza na makala. Elateli mpe keseni yo. Ya ba mama yo. Ipati azala tokufa na koseka. Mama na ngai. Camarade mindondo. Ozomona. Elateli ekeseni, coiffure ekeseni. Mama ye. Tchatala na nanga biso moko. Nadia, sikoyo. Zero action. Eh, nalobi eh. Ekomi na soni. Soni ya nini? Ozoba pa peti. Bon, oseki po tata wana mpenza mpe olukaka ba problème. Tata nasala cardiaque te. Eloko mokolo boye mpenza malaika solo wana mpenza biso toza na bastandard biso oza nanu bien oyo ya bien okozwa mwa jeune homme mwa aloue akomisi ba place ya boye naboyi na nga te quand même bon moni tomata mpe na likolo mpenza te mais entre nous aza mokolo. Eh, comment tu as osé ma chère obanda kopartage bor moko na koko wana tonto ta koko koloba loko te koloba loko oza ya kosambwa yebisa ye nde foto fiche ngoy alobi na Hollande osambwe. Oyebi ke somo. Oyebi ke eza somo ma chère ata yo moko. Toboyi te biso toshinaka. Oyebi ke nga vraiment nayebi te libala mpo na ngai kaka. Donc libala ya ngambo. Shinaka. Akomisi lokola Ekoki nango papa. kaka wana aza papa nazoyebisa yo. Eh, ako berger lokola mwana na ye. Atie nzela Lumumba. Atie nzela Papa na oyo ba papa na balinga. 1 0 action. Omoni ba papa na balinga kokata mbeya mbeya ye. Mbeya mbeya nga na sili na lembi. Boni boye ko malaika. Ofongola misusu ya pampa bana. Boni boye ko nga gaza toyeka kamwa ba sebalala obeli mwa ba lar ba nini ba nini te. Yo okomi siko okomi siko ba marque kofanda namoni ba mapapa na yo namoni cousin ya tata ah ma trop. Nasepeli na nga na. Malaika sikoyo oyebisa nga no ozoka mbunge te. Ih. Sikoyo Zongela na yo mama na ngai ye. Obenga na ngo bato ya bien hein ozo beza biso te papa na papa na ngai nani batu makangu na makangu na bazoluka yo hein. Balobi na nga, babi biso tozotya motema kote nde tovandi na poto. Vieux Roger Makasi agangi na monoko nini tabi soni tosambwe. Siko a changer nini na vie na nga? A changer nini na vie na yo kasi ye akendaki kuna azoluka vite mpo biso nyonso tobonga. Natelemani na balabala bino nyonso bobwaki ngai. Lelo esengo na bino eza te kokota ata na ndako oyo ya ngai moko. Wana ndako. Loba la pampa. Mindondo tika na ngai. Deux azali na bunda ovanda. Oyebi ke ndenge eza. Totelenganaki. Eza po yo moko olukaki yango. Yokanga nde master. Soki otelenganaki eza po yo moko olukaki yango. Yo si omona yokanga nanu stop. Tozokotisa nde l'evangile ezalaka boye te ata yo moko. Yo si omona ki commerçant aza na marchandise na ye alatiki yango na ndako ba client baya koluka yango. Bazotambola yo sikoyo dose yo na palais internet bamamelo moko boye te moto na ngai eza bongo te sikoyo ake mpo ya bavie pe lokola place eza te ndenge alobi yabi biso lokola place eza te kangaka deja biloko na yo papa awa yo oza ya koloka yo oza ngai ye eloko moko te oyo na libala mamele esala yango eloko te naobala. Bibiche, makambo ya mama kalanga bazoloba eza ya solo hein, po moto aza na mvute ya modele oyo mpo ngai bulu nanga kutu ekozala jamais na vie wana yango abundaka biso biso tovandi bapayoti abundaka biso toumeli topeye mboka trop te. Wana ba cher parents plein kutu ba age yango ekeseni conflit de génération. Yi ozala na souci te, ngai na souci nanga eza obongisa vie na yo, tokokenda biso mpe Luanda lelo tobeti mpe boye Christour na Luanda, donc eza agence moko bakopesa biso mbongo tovoyage na biso tokenda biso bapoto ovandela koko ensemble ofandeli. Conflit de génération kutu. Mais bino boza ignorant ya makambo ekomela ye ngai kotika nga nazotelengana na balabala azwa nga na balabala nazolala libanda. Nzambe abongiseli nga mpe likambo na nga na ndenge na ye. Tokutani na ye, azwi nga, a heberge ngai, avandisi ngai, a respecte nga, a propose nga libala. Nafanda na nga tala kati ya libala na nga, botika nasala vie na nga na ye na. Ah, wana Nzambe no akosi. Sikoyo yo oloba nini? Donc Nzambe alingaka biso, alingaka kaka kosi te. Donc tozala na ntango na ye. Oui chérie. Aye. Alléluia. Bonjour. Amen. Vous pouvez sortir. Laissez-nous seuls. Jésus. Non mais s'il vous plaît. Elle est déjà en train de partir, t'inquiète. Ah, elle part déjà. Ils ont notre moyen. On se voit à la prochaine. Bibi, merci de vous les gagner. Ata kutu ntina te eza na ntina oyo mpenza ntina te eza nango na ntina eza na ntina ntina te eza na ntina ni yango Etats-Unis ya ntina Etats-Unis keba na mobali ya koko okobima masebe masenginia. Allez, on va chez les parents. Allez, on y va. Ok, d'accord. Et le chauffeur est déjà en bas. Oui, bien sûr. Toujours en retard. Les femmes, bazalaka jamais prêtes. Hein. Vraiment. Jamais Lelo prêtes. na ngai ekumba te, je vais mettre juste dans ton coffre. Tu laisses le sac? Oui, je laisse le sac. Vraiment? Oui, je laisse. On y va. Eh, ben, Brenda. je pense qu'on va le dire. Ok. Mwana ya moto, mpasi ya kobota bo mwana akende kaka boye lokola mungu ekende na kati ya supu. Eza monini. Bonge. Mama. Okolia lelo na restaurant to okolia na ndako? Lelo nakolia na ndako mama. Olia na ndako? Ah. Obise déjà kara biloko ya kosombela oyo taki oyo. Eh, na expliqué lelo nakolia makemba na nyama. Eh, mpo alobaki asombela na motu ataba. Ah. Ngai sasa sombela. Ala bango na ndenge mosusu. Ngai alobaki asombela kaka nyama na makemba. Mama, oyo likambo nini? Oui, entrez. Oh, mère Aleki. Bien, maman, bonne. Malamu. Nini kuna ndako? Mama aza te. Azali na banza aza kuna na chambre. Kobongisa moto ndako kaka moto akoka mbongo ya wana. Yo linga babengisa te mpo ani mosusu. Se moto mbangu mbangu boye nayaki na maproblème na ngai mosusu nazobima na ngai. Kasi makambo te bongo babengisa mosusu makambo. Makambo eza na ndako na bino te. Makambo ya mwa bien soki kotambola eleki leka boye soki bamatanga banini ba. Nga akufi lisusu. Yo linga matanga, mama linga linga matanga. Yo oyebani fo to. Ah, kuna libende. Bayebaka baninga so oyebani na bato ifo baninga asalaka baya kotalaka ifo epotalaka baninga. Yo linga bibembe kaka. Okoma kunda bibembe. Na changer kombo kunda bibembe. Changer kaka lokola ndenge ezwaka yo ti malamu. Mama amonana na ye te. Biso tomona na biso ye te. Ndenge na biso. Bonjour. Chérie de retour. Lokola atindaki mokanda moko epa tata na ye ke lelo nde akoki koya, toyebi mpe te soki ndenge nini. Yo mpe soki mwasi asali asala mpe luka ndako ofandaka ti Nasombi. Ndako monene osomeli papa na bino tilolo. Mama nabosani. Okolia nini? Palais de rêve bozwi na tika wana bango baye bafandaka mosomba. Alata makemba. Ela ya Angola. Namoni mama yaki nango azoteka okende kosomba. Somba kaka okanga na mosala. Mama nga nakompona mama aleki te eyo nde azoloba na nga. Aose nazwi mwasi nazoka naluka mpe ndako. Kasi okoyi mokolo tika balogiki na bon pala mpe mosala nango pala kaka natika bango bala. Otikala kaka vino pala pere pala pere. Balogiki wana yanaki mape mpa na lingo ya chez yo te. Soki oyete ndenge nga nakufi obakisaka nga nini na vi na bomoi. Mama na nga bato bakosepelaka ye bakolobaka mpe mwana mpenza ya motu ake kaka. Aseme pa ya mangola. Mama ya otaki mboka kuna yaki nango. Wali kale. Azwe. Oyoki soki mama aleki na ngai. La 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 la. Makambo oyeli awa yango. Di chérie oyaki kaka. Otiki kaka ndenge wana ya solo. Kendeni ye mwana nyama te. Ya solo wana ndenge abimaki te botikaka ndenge. Kasi ye mwana nyama te, ebembe ya soso matanga te. Abimaka atikaka mokanda awa ke ye aza mwana lulu te, ye makambo ebele akoma na mokanda. Oyokaki bamakambo nyonso elekaka na balabala, makambo ndenge eleka wana. Bon, lelo nde tozozela soki makambo nini ekozala awa. Nga nazopesa nyonso na maboko ya Nzambe. Soki mwana wana akomaki mokanda wana, Nzambe tata, yo nde yo nde. Oza kokumisa nkombo ya Nzambe, me makambo oza kosala. Atindelaki tata na ye mokanda ake akoya lelo. Me banda akende biso toluka ye te, me ye moko alobi na tata. Atindaki mokanda ya koya lelo. Bosekanga. Aza pena mwana mabe kaka, azali kaka impoli mpe. Yo obimi, aza mwana, yo obimi olobi te, okei kaka ndenge wana. Bafanda na ndenge wana bato. Boye kuna na mwa mpe na mbushima yayaka mpe alobaka ne kuna te kaye Kinshasa. Ye mpo alingaka moninga malamu mpe te. Nalingaka ye, nalingaka ye, aza nde ndoki, efanda nalinga soki ndoki nyonso bala. Babadi etali yo. Yo wana obali te, okobota te, kala mingi te. Oyelinga te, oyela bamama, oyela, oyelinga, tika kopamba. Atie moke. Mama ozolinga biloko na nga wana. Eza ebele. Ekofungwama lelo kozala na mai. Sala ndenge nalingaka. Oui, entre. Nani kuna kota? Nukwata. Yo osali. Yo osali. Non, nayeli yo te, hein. Oyebi nga te moko osali. Nayeli yo te. Ah? Avance. Non. T'en fais pas. Bonjour, bonjour. Bonjour. Makila etambola na nzoto. Bonjour ma fille. Ousmane? Oui, papa, oui, maman. Bovanda ko bamavanda. Bayebani te. Ayebi ye te, ayebi ye te. Bayebani. Mama kasi malaika ngo ye wana. Mama. Wana mama leki na yo. Yo tokota yo. Mama, mama. Qu'est-ce qu'il y a? Mama, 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 mama. Eh, lala mama Mwana mama. Oza nini? Mama, mama, mama. Soko na okendela libanda na kati ya ndako boye eza bien te. Mama leki na ye ayebi. Mama yo ko totali yo. Banda azalaka mwana moke atikala ayeba ye te. Mama. Ayaki kolongwa kuna te. Mama leki tofo kota mama itali ozali na libota yango. Omoni bosaka na nga mingi. Ah, tika. Oza mobali monene. Otikala kaka ndenge na sima tika bosaka. Monsieur, tu peux mettre là-bas. Kosakana nga meme kosi na kobosana kokomi mobali monene na miso ya mwasi na koyebaka malamu. Mama, oza kolela nini? Esiliko pangusa mai hein? Namema ata komema mama tika te ezala bo mama nakaka mwana mai ya miso yango ndenge nalelaki Telema amema yo moke hein, comme telema ça. namema yo. Voilà, mets-toi, voilà. Esili kasi. Tika kolongola mai ya miso te mama nakende omona ata komona etikala ata nzela ye. Oh là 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 là. Pas possible. Esili te maleki. Papa, hein, Vwanda. Ah, merci. Laïka, papa, maman. Hein? C'est papa. Ah Enchanté, hein? Enchanté encore. Je vous en prie. Merci. Nga nde mama leki, ye leki ya mokolo ndako. Ah, bon, merci, madame, merci. Mama me baza koloba makambo yo kukuya te ovanda olanda ndenge makambo eza kokende mobuti azalaka ndenge wana te. Hein? Tika mokilo na yo asala bamisala wana zunga oyaka kosolola na bamakambo ezali Kasi olobaki nanga sobo makambo mobengaki ngai yango soki lea nayaki ya soki yango wana yanga makambo na yebisi. Boni ya eposaka ndenge ata bapaya baza na ndako il faut changer mpe ete ndenge nini boye ti okomi na age ya mokolo kaka kochange ete ndenge nini boye bacomportement nini hein? Oh. Papa, mama leki, mama leki mpe ngai kombo na ngai Dudu oyo Malaika. C'est ma fille. Hein. Ok. Na ye awa mpo naya ko nazo voyager, nakoki ko voyager ndenge wana te, mais nalingi moke nayebisa bino dans quelques circonstances nazwaki mwana mwasi oyo. Nazali grand homme d'affaires, naza na bamoyen na nga, mais nazwaki mwana mwasi oyo dans une situation ya pasi, ya mawa, bokoki kondima te. Mwana mwasi soki atelengani ke atambolaki soki wapi, finalement naye komona ye devant batisse na ngai, ndako ngai natonga ya monene, tobenga yango hotel, hein? Natonga hotel ebele. Ye akomaki kosala na hotel epai na ye? Non, non, bayaki, nayebi te soki bayaki kobwaka ye soki na ndenge nini, vraiment dans une situation déplorable. Ntango namoni ye, mawa esali ngai ya bomutu. J'ai demandé à ce que afanda na hotel, napesi chambre na kati ya hotel wana. Eh, Nzambe okosala te Nzambe. Chambre opesaki ezuli na ba mibali? Non. Papa malembe malembe na nzembo tazoloba likambo. Bofandaki akolukaki ye ntango bayini ye bakomi koluka. Eh, mama, mama Nzambe azala ya solo. Wana napesa bino situation wana ezali exode, nazopesa genèse ya situation. Ngai nazali moto ya kobala te, nakokaki kobala te parce que nazwaki coup, nazwa coup na vie na ngai ya mwasi. Nazwaka mbongo, nasalaka likambo moko, nazwi mbongo ya ebele, mbongo ya ebele. Mbongo wana nazalaki na mwasi na kati ya ndako. Mwasi wana azwi mbongo wana, a empoisonne ngai, alimwe. Mwasi wana akendaki. Papa kokanisa te. Enfin soit, akendaki na zemi na ngai. Ndenge na zemi wana nayebi te. Enfin, tokokoma près. Lere nazwi poison, bandeko na ngai basalisi nga, bakosi nga na Afrique du Sud. Wapi nakei te, grâce na mbongo na ngai nazalaki nango, en plus ya oyo wana mwasi azwaki, nakomi Suisse, nazongi Afrique du Sud. Donc ba pays mibale wana pour que basalisa nga balongola ngai poison oyo mwasi amelisaki nga na biloko. Nkolo tosambelaka azali kaka moko, soki ozali na ya ye mpe ye akosauve yo, oyeba te. Amen papa. Yango wana nazali awa na yango mwana bino ye wana na deside kozwa ye malgré age na ngai kimokolo na ngai na deside kozwa ye bokokotuna ye pendant tout le temps afandi epai na ngai na hotel. Je ne l'ai pas touché, elle est là. Nzambe. Okobenga ye na nsima botuna ye bino bamama mosika te kaka bozali wana azali wana. Malaika. Abebi nanu. Eloko te. Abebi te. Ah. Nga naza professionnel ya koyeba soki mwana abebi to abebi te, nayebi ke abebi te. Eloko deside ngai naya kozwa naya ko me presenter pa na bino parce que nazali na voyage. Na voyage wana basengi ngai fo naza na mwasi na ngai ya ndako. Nayebisi nalobi non, fo namona baboti na yo, nasala geste symbolique ndenge basalaka, tokei après nde toya kosala mariage makambo wana mosusu. Voilà pourquoi na ye awa. Mais Nzambe oyo tosambelaka alalaka te. Alalaka te papa, onga namoni mwana. Nzambe azali Nzambe. Akosaka pe te. Papa misu te. Ntango tokoti na porte na banza yo papa to mama boyokaki. Mwasi na ngai malaika ayokaki. Ayokaki nini? Yo oye kosala nini awa? Eh, na ngai te eh. Eh, nayeli yo pe te, nayeli yo pe te. Ngai te makambo na yo. Nayeli yo pe te. Non, non, non. Sukisa ngai wana, kitisa ngai wana. Y a un problème, oui. Bala kitisa ngai wana. Y a un problème. Mwasi oyo nalobi na yo azalaki mwasi na ngai. Oyo atiaki nga poison na ndako ye oyo. Sikoyo zemi akendeki nango atie yango wapi? Na kamwe, na kamwe naye komona ye awa. Qu'est-ce qu'elle est ici? Il faut boyebisa ngai. Nzambe oyoka losambo na ngai. Jimi wana oyo abimaka na yango Ah, voilà. yo. Mwana ye. Yaya. Mama. Oyo? Mwana ye. Mama. Na age wana komi na. Ngai nazwaka ye na jima. 3 mois. Ya 3 mois. Tout à fait. Ye. Oyoki o. Tala mwana ndenge akoli. Sikoyo. Ale yo mpe lisusu baye na yo kuya. Ale umemeli ngai lisusu mokumba ya mwasi. Yo mobali na mandefa, mwasi na mandefa. C'est normal. Bo oyo obengaki ndoki nani? Sikoyo ndoki nani awa? Sio makila na yo moko. Mwa. Mama nini? Mukongo nani? Mwa. Mama bongisaka biloko na yo. Bongisaka eza biloko na yo. Non, papa, calmez, Bongisaka biloko na yo, bongisaka biloko na yo, bongisaka biloko na yo. Papa, calmez-vous. Calmez-vous, on va arranger la situation. Mama leki nani? Donc, faut arranger situation. Ba blessure te. Olobaki mwana ndoki. Tout à fait. Mama. Blessure intérieure. Mama ndoki. Mwana oza kaka lokola soki lokola oyoka bana bato te. Lelo benga nga na mama leki na yo. Na mama Mwana ya libanda. Oyo ndako atie bali ko mwana na mpasi. Lelo omoni yango eh? Omoni eh? Bosisa maloba Mama kaka te. moto ayebaka tata ye. Tuna ye. Lobaka koloba te papa na ngai. Lobaka koloba te papa. Tuna ye lobelo malamu. Mwasi nde moto ayebaka zemi. Sikoyo toloba malaika nde mwana tata oyo. Oyo nde mokolo ndako, oyo nde makila ya tata oyo te. Yo moko tala ndenge azwa ye. Bomonisi mwana ngani pasi boye. Mama. Mwana obengi kaka ndoki. Bana bana bazalaka bandoki. Yaya ya ndako azalaka ndoki te. Bazalaka mbala nde baza bandoki. Pas de pleurs, pas de tristesse, pas d'amertume. Je vous demande pas de tristesse, pas d'amertume. Nsengi bino un moment de gaieté. Mpo na yaki awa, mpo na gaieté, mpo na allégresse, mpo na esengo. Donc botika ba pleurs. Botika ba larmes na bino, mayi ya miso. Allons na likambo oyo ngai nayelaki awa. Ok? Papa. Bien. Je m'excuse, hein. Mais mama ayebisaka nga boyo. Hein? Ke mobali na ye azalaki na mbongo mingi. Mobali na ye ayaki kokufa. Atikaki ye na jima. Jima ya 3 mois. C'est ce que j'ai dit. 3 mois, ya zemi. C'est exact. Ke mobali na ye azalaki na mbongo aye kokufa. Baninga baye kotila ye poison akufi atiki ye na gym ya 3 mois. Ngai naye kozwa ye na gym ya 3 mois. Non, non, ye moko moto atiaki ngai poison. Ye moko moto atiaki nga poison. Ye moko. Baninga te. Baninga te. Mais ngai nakamwe. Ok. Voilà. Situation donc. Natunaka kaka wana te. Yango famille mobali oyo mpenza bato batika mwana bamonanaka te ata motu moko te nzoka nde makambo minene minene lokola nga mpe nazalaki na nga na mboka mosusu tozalaka mboka moko te nga nazalaki na nga na interieur ye azalaki na Kinshasa nga nayebaki bamakambo oyo nyonso te natunaka yaya na nga ntango nyonso tata na mwana tata na mwana oyo bafamille tata na baza wapi akipaka ata mwana te. Non, maman, papa. Écoutez. Soki nayebisi bino, soki nayebisi bino likambo to lisolo oyo mwana mwasi ayebisi ngai. Mais luba toloba mobali akufa, moto akufa alamuki ye na ndako oyo. Luba moto akufa ye luba sikoyo tala moto akufa ye ya telemi. Oh, vie mwana oyo ya connaître oyo ayebisi nga lisolo ti naye komona ye epa na nga ezali mawa mingi ekopesa non eza likambo kobandela te kobeta yango lisolo te. C'est ce qui m'a poussé à ce que nazwa mwana oyo na mawa mpe azala libela mwasi na nga. Nzambe nde moto alingaki papa. Papa, mama leki, mama leki. Bakotuneleki lisolo yango te eleki nga monene. Papa, tozokende libanda. Oh, non, non, papa. Non. Tata, comment? Non, non. Tika, tika, yo te. Non, non. Tika. Papa la ngai. Tika nga. Non, non. Sikoyo okufela nini? Pesa ndenge ni bima zwa mai. Papa. Yaka tokenda soki mobali. Mama oyo likambo monene o. Non, tokende na voiture. Tata otasu. Atia ye na voiture tosala na nano hôpital. Malaika yaka ye lata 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 to hôpital lata to. Bo baliaki ba. Tondele mabe bosi bovandi lokola bantaba be. Papa. Otika ngai mpe moto olingi ndako. Tikala na ndako yango nga nasombela yo. Bakotika sikoyo mama na ngai. Olobaka verite te mpo na nini mama na ngai. Oyebaka papa na aza papa na ngai te mama. Ki papa na ngai azali mosusu mama otiki ngai. Courage, courage. Tokokenda bigai na tokofanda wapi mama?